Cape News RMV nous bato bozolanda biso na bandako vraiment eza na sengo mingi kaka nde bolandaka toujours Cape News RMV émission oyo ezopesa masse émission ezopesa toli émission oyo ezopesa éducation ndeka tolobaka génération en génération na bongo tozwami awa na quelque part na bandeko moko ba bengisi biso ke tosolola na sujet kande boyebaki na kokoma bandeko bakomelaki biso ayebaki na korépondre bango bamonaki mpe likambo wana kezosala bango pasi yango bamonaki ke toyeba nano na kosolola na likambo wana quand même toyeba ndeni na kobongisa na bongo na volume oyo kaka nde bosepelaki nde bokomelaki biso ndenge mpe boselamantaki mpo na volume 12 ndenge tobakaki na Cape News RMV basurprise aka toujours ebele na bongo tozwami awa na kosolola likambo oyo bandeko na biso bakomelaki biso babi Cape News RMV lokola bino bosimbi masolo wana awa kati na kapa donc kati na fogisini mobimba bozosangisa génération en génération bikolo na bikolo na bongo bandeko bakomelaki biso na Facebook na ba email na biso bamtusu babengaki biso mpona koyesa biso ke balobi Cape News RMV bolobi nanu likambo oyo eyosala mpe pasi na mitema toza bakongolais mais na bakongolais toza bolingo eza te bolingo wana eza te eza bolingo ya bandeko na biso bakongolais oyo balobaka lingala na bandeko mosusu balobaka swahili na bongo toza awa na bandeko mosusu na sens ke toyeba na kozwa mwa réponse moko ya bien débat te mais toyeba na koyokana na sens ke tosangana tozala bomoko na zanga moko te kande bomoni toza na mwa place moko ya bien babengisi biso eza classe zemela mwa quelque chose mpona kaka lisolo ezala kaka malamu ebolanda biso na bandako toza na bango awa na mesa nde kaka bomoni abongo toyebanga toyeba nanu bakombo na bango epuis baza banani baoyo tolingi tosolola na bango abongo bonjour mon frère ok nayebi te soki opesa nanu kombo na yo epuis oza mutu ya quoi ya province nini ya province nini la kombo na ngai tongo Arafat Bonane ngai na mutu ya Bukavu ok ya Bukavu na mutu ya Kivu. Ok, ndeko na biso ya Kivu na bongo merci beaucoup na bongo tuna pe ndona so mususu apesa biso aza mutu ya province nini et puis kombo na ye ezali nani bongo bandeko mingi bameki kokomela biso bazoselamante to biso ba congolais awa toza na bolingo te na bongo siko tolingi toyeba nani eza ndenge nini parce que biso awa bolingo eza te tozomona bandeko na biso Congolais, on va solo la Swahili, na bandeko na biso Congolais, on va solo la Lingala. Donc to kolo bateke bakatange na bakinwa te langage wana bolimbisa to la langage wana bakatange na bakinwa te bandeko na biso Congolais, on va solo la Lingala, na on va solo la Swahili. Na bongo moi ba conflit moko boye ya mike to ba conflit te mais boyoka ni meza la kate. Bandeko mosusu bakomeli biso na Facebook balobi papi ngeleka tema yo ofanisi masolo wana mekana no kolobela likambo wana si par exemple ndeko moko aza na musala azali batie chargé azali ndeko na biso alobaka swahili mais so moni par exemple kino moko aye kino wana aza kino alobaka lingala ayebi swahili te so ekoluka musala aotia na branchement te akolukaka ndeko moko boye oyo azoloba ezali swahili sikoyo bandeko pe mingi baza na ba branchement nde bandeko bakomela biso balobi eza bandeko oyo baza ba swahili bato bazoba swahili mais sikoyo omoni ke bakino bazo se retrouver vomate bamoni neti baza lâché na bandeko na bango baoyo baswahili batikaka bango mingi ka baponaka bango na bango bakino mpe koto oyo soki alobaka lingala so omoni ndeko moko aye azoloba swahili akolinga mpe alobaka ndeko moko boye alobaka swahili toyebi te mpona nini ba comportement ya bongo to ani toza na bolingo te biso bato toza libanda na bongo bandeko bakomelaki biso lokola bino moko toza mieux placé awa so boko répondre na moi opesa moi éclaircissement na bandeko ande bakomelaki biso na soki mon frère nanga Olivier soki okopesa moi idée nini to éclaircissement nini yo za nango selon nde bandeko na bayebaki na kokomela biso selon nga on va raisonner bon réponse là nous
français, il n'y a jamais eu de fumée sans feu. Donc, les Camboussons, au niveau peut-être bon, c'est qu'il y a eu fumé quelque part et on peut payer au monde qui Katangé. Alors qu'elle est dans la connexion, n'a pas fait sans mot qui comprendre. Bon, les gens ont les choses à bouiller, donc ils retrouvent les choses sur les actes. On a besoin pour au monde ma solo et qu'on a musique comprendre. Ma solo qui est moi, Swahili, Ispiti, Amade, tu vas comprendre. Parce que les gens il y a beaucoup de choses à ma baisse, surtout les cultures, surtout l'histoire donc ma solo. Mais les aboués, les choses sur les actes. Bakatange to ba Swahili o ba sala ba tawana net la minute on parle pour la minute c'est une situation en mboka na biso na ndenge tout ça boy et loko ese na biso ba congolais ali photos à tout gena pour surtout bito kundo la tozo nga susu ke noté za la rabe pour la boy et simbati papa journaliste asir na niveau on a nos réponses à vos ces on a pour surtout bito bandama solo moni katange abeta la mabe boy to musoyela abeta la mabe boy qui nous habite à ma bébé et comme un solo mais l'eau net biso to ko senga eza ke non ba oyo ba sala ka bongo ke non za musala bo pesa mutu musala po azali kinoa to po azali muswahili eza grand erreur pour la minute on les a bo photo luka bomoko c'est ça réponse na moi ce qui fait idée na yo ezanini na bato bato landa biso parce que na yebiete na esali moi passe mingi surtout mingi na oezali mon frère na biso oezali ete Bacheli Ngubu papa na deux trophées d'abord que mingi papa na deux trophées parce que ana bana mibale oezali Miradi na Merdi oezali na biso Bacheli Ngubu a se lamenté trop albi azana posa afana na place moko na bandeko na ye baza bazolo baswahili bomona kaka bamikaka moko se lâcher bazotika pe yiko vile afanya mambo bilo wana tolingaka ngo lisusu te talaka biso bakongole biso na biso ezo sala biso pasi na mutema talaka biso bazairwa esalaka biso pasi ezalaka bien te conseil nyoko pesa school na bato par exemple bato sala makambo conseil nyoko pesa bato basala omoni bato baosala masolo ya boye pena toza na posa tolingana po soki toza na bolingo pena o bolingo balobaka po biso toza bakongolais toza barwandais te banini barwandais nde bazobundisa biso mais biso toza bakongolais tolingana talaka moni mboka ndenge mboka ezokende po bolingo eza te omoni bolingo wana mobutu azalaki mobali tozalaki na bolingo epa na ye omoni na bakote wana tolingaka ye mais mikolo bato babosani biloko ebele tozobunda biso na biso baswahili lingala kwa nini monoko na mboka monoko oloba lingala oloba swahili ngana oloba swahili oloba lingala na mimito kana mswahili no ozoloba lingala somaki toza na biso kaka na bolingo parce biso na biso c'est ça bandeko na biso baswahili please toza biso na biso bandeko na ngai ya baba mangala o bolobaka mangala toza biso na biso tolingana toza biso bakongolais tolingi mboka na biso ekende liboso ezala lokola South Africa South Africa eleki biso na eloko moko te mais talaka biso bakongolais mpona nini donc toujours bolingo toujours ezala nayebi te soki mpe toza na posa ya bolingo bandeko na ngai bakongolais. Ok, merci beaucoup. Surtout que nous sommes mouké, nous avons pour ça paix, nous avons ça paix moi point de vue naie, na moi makambo o ibandi na biso ba ibaki na kokomela biso et sans oublier pe na ndeko na biso mususu Lusasi Petrus. Donc on a biso Lusasi Petrus o ba bengiete taille 36, ndeko na biso Lusasi Petrus pe assez lamentaki trop pona moi ba conflit wana ke biso batoto bakalingala na biso batoto lobaka swahili bolingo ezate musala faut pesa kaka mutolo baka swahili musala faut pesa kaka mutolo baka point tozana atana bandinda kutoto fanda ozomona ke oui azoluka batna akomi papier ke aluka mutuna ndako mais omona ye
azui moi mutu moko okatune iko yu balobaka nini oza mutu mboka nini oza mutu ya unatoka wapi unatoka wapi ozoyoka biloko yango donc unatoka wapi sabengaka o soko ka voice mail kaka oka nga naza nalobaka lingala nayoka swahili te okaka te ndako déjà bazwi yango déjà ozomona biloko wana na ete soki yo moko contribue nini na bato bazosala biloko ya bongo vraiment vraiment faut tozanga amour vraiment mboka na biso toloba nani sikoyo soki par exemple bandeko na biso oyo bazosala makambo ya bongo olobi tozala na bolingo koma tokoseme bolingo entre bandeko na biso balobaka swahili na bandeko na biso oyo balobaka lingala parce que tomona ote eza biso bakino batoto balobaka lingala te eza mingi bato balobaka swahili ndi mutu babandaka makambo wana soki oluka mosala bazosala neti ke bakinoa yiko soki mpe bakombo nini wana soki mpe na kaka omoni sikoyo eloko nini oyo vraiment biso to bino bato boza mieux placé mais kozala bien oyo bango na mwa swahili mpona bato epe bazolanda biso mpe kopesa mwa éclaircissement na bato bazolanda biso mwa conseil na swahili mpo bayokamate te ndeko yo ndeko na bango yo yeyo olobi lingala moneke tozaka monoko moko tozoba lingala kiswahili toaka monoko moko so conseil nyoko opesa sa vile mi nafurahi sana kwa hii neno nalipatia journaliste kwa kila mtu mwanawe Kiswahili ya kunyumba sema Kongole so-called Kongole atanisikia pia. Me ndugu zangu brother zangu chitu wote ni bandugu tuko ba Kongole. Me hii probleme iko napitikana South Africa sema nakuwa kinyo nakuwa Mswahili antukele iko maprobleme nafikia kila mtu me sio mambo ya bien atuipendi endelee tuko na nia nchi yetu endelee angalia kama tuko na kimbia tuko mumu tuko na kiao South Africa ni jeu le problème tufanye tujiunge pamoja tukue union tukapendana tutajenga ile nchi hapana usema unasema mie huyu anasema Lingalo anasema Kiswahili antuka ile na ndio mpaka hivi unakiona South Africa atushiretrouver angalia kwanza pa gisi tunaishi nishi tu ba Kongole tuko nation moya tu tuko na discrimination chipeke kushipeke jwani angalia ba Nigeria au utasikia pale mambo ba Nigeria onde ba Tanzania au utasikia ba Malawi tuko ma nationaux za mingi hapa South Africa au utasikia pale mambo me shiba Kongole tu unasikia anasema Lingala wanasema Swahili nini unasikia ile mambo atupendi ile mambo brother angalia tuungane tufanye tuko napenda tukue shibote pamoja tuunge ile nchi kwe bien tuko na kia nahangaika juu asema sema unajua tusikilizane shipe kushipeke tusikonane mzungu aseme mzungu anatoka Europe anatoka Amerika ndio anakiharibisha Kongo never haitakuwa na ile mie mu maisha yangu si wazi yake shipe kushipeke shiba Kongole ndio tuko na nchi ile mambo atuipendi please Congolese et puis CP bandeko mingi bazana bandako basepeli vraiment eza pe bien lokola pasteur na biso Timba pasteur Timba ya mama pasteur mama Esther Basila mama bo babondelaka toujours pona ba Congolais bazala bomoko vraiment na banza asepeli na ndako bisika azali donc so ba mama pasteur Esther Basila so bazaki belé na Congo na banza moi ba conflit mikemi kweza lisusu te parce qu'on a évité ceux qui au meki moko soulever le moko wana on le dit que ba Nigérien tozomona na ba Tanzanien ozomona ke baza together ce qu'on a évité papa Olivier a soulever le moko pe capital wana mais ce que biso pona nini moi est-ce que bon pe bazala ka ke oyo pe ko tondenga za boye lo kwa za mutu ya aza Tanzanien et bon personne za kana mo ba village baza kwa clan moko boye oyo toyoka na kati oyo bayoka na ti omona ka awa baza bo moko pourquoi kaka biso ba Congolais système wana keto yiko katanga yiko Congolais na éviter so peut ko parler pe ata Kiswahili malgré oza olobaka Lingala so ko parler
okopaola mpe kaka mpona bandeko kaka mpona meilleure compréhension bato bazolanda biso pays belé tout ça ouais c'est vrai pour tout le monde Nigérien sur le terrain na pays le roi Nigérien Nigérien bunda na pays na mais lipanda à l'accéléré ko na té ça banda za tugela donc oui pas jamais que non au moins jamais Nigérien ensuite Nigérien mo bazuyo congolais ba nous tonga ndeko lève mais puis c'est quoi comme le roi donc il y en a habité donc habité na robandé les a comme ma pays congolais azotonga ndeko na ena no eloko wana nde ezo créer sous division makasi tomona ba Zimbabwe ba Tanzanie ba Namibia bango tout bazar on a pe bazar na mo ba dialecte ba nini mo mboka mais awa soit kutena ndeko na together alors biso et au moins ça moi passe comprendre et ça moi passe na son niveau et là millième sous to comme que non pour sentir que non congolais oh baisser trop peu congolais azo trahir congolais comprendre congolais donc il y a ezaka oki soki kinona nini te donc congolais wane comme ils sont mabé conseil ngana opé ça ndeko na ngeza que non ba temps autour les afoko so tali chaque dimanche donc il est là en fort dans tous les quartiers congolais bah église est comme partout congolais il y a beaucoup de pasteurs sur 100% c'était le 80 pasteurs congolais donc on sentir que non 80% de la pasteurs bah église les autres congolais quinois swahili azokota mais pourquoi na église on a pasteur plus beau aider ba pasteur oboroyoka maloba oyo na église beau terre assigé au il faut ça sabat pour la bible pe comme mi non moni nation est séparée en deux donc borolonga kana jamais swahili ngane na boye na zali kinois comprendre né et grandi à Kinshasa ma père na nga baza ba Kasai donc na Kasai ko na nga père mère ba Kasai ko tama Kasai nga bota mi la kinde à Kinshasa mais so ina no décortiquer minoro ngala lobaka wa comprendre aloba moi mino ebeleza point nini po neto bimala ba via libanda bo bandeko nga Katanga Kivu Kinshasa biso tout il faut te ba non moi je mettre ba mboka libanda bo ça tout le monde tu vas ta fréquence pour la couleur mon boy sauver biso anglais auto bunda na moto pour la chaque chose ça pour que non moi boulot reprendre moi ndinga ça va les aboué ngai na olo baswahili na koma olo baswahili les swahili na kini jamais na tikala olo baswahili mais tant on a bimi bana na kutani na comprendre que non Congo za gaya comprendre Congo za munene na comprendre que non lo bana zo chance autant na Congo te to kutana libanda na oyekola munoko na poto za together comprendre oya za na habilité oyekola lingala ke lingala lobaka comprendre to bijaka te ngane na boye na ko lobaka jamais lingala ko lingala ya photo ngane na bo jamais na ko lobaka swahili po swahili comprendre te beto na beto tuza mino bebele Kasai comprendre Mbujima et tout tout ça na bandeko na ngai tout ça la bomoko comprendre on les a wana yango wana ni surtout ça bomoko et si ma pour la misala ba respecter biso makambu tout comprendre biso et qui est bien te yango wana donc bandeko na nga tout ça na ba passer boy de biso tout ni tout ça bomoko surtout ça bomoko te des arts on filme biso trop ba comme non ah congolais yena yé comprendre tous exemple la nation sous les abouteurs together et la famille munene ngani na bona roza na fongoli compagnie na ngai soko lo bara swahili soko lo ba lingalo ozuna obulota normal yo pe soko za reprendre tous à la bon tous simba na ndeba Nigeria ba simba reprendre tout tika kotonga na ba lo mwa nikemke ka bola biso to siba morote na c'est pelifa RMT na batana mino bobeta na toujours reprendre pour batango yango c'est ça ba ndeko na ngai o bokoyoka na palais bao baloba lingala donc biso na biso tolinga comprendre moni ndeko wa loba swahili akoyi na nzela simba na loboko tombola e comprendre biso na biso ndeko na ngwa lobaka swahili kama unaona mtoto unaona mtu anasemaka lingala anatoka na Kinshasa unaona mubaya unamkamata unamrudisha ndio maana yake tuko sisi wote unaona tuko sisi wote watoto ya Kongo mkini yetu. Sasa tukamate ile Kongo yetu tuungane mikono, tukiungana mikono kila kitu kama kawaida tunaendelea mbele. Tuache mambo ile ya kidogo kidogo, msema lingala, msema swahili na tuue na turusha nyuma. OK, Olivier, ndenge vraiment au principe so moi effectivement na banza bande kubazana bandako vraiment bolandi vraiment mutuna msuspé ezalaki tuna kotuna mon frère nanga mutuna msuspé ezalaki na maître diga du quartier on va se bengaye 50 cents autrement dit aboyi chômage na Clantis mutazo boya chômage na Clantis ayebek na bokomela biso alobi atape tribalisme wana ekoti petit na ba église ozomona na église pasteur swaza alobaka swahili ozomona pe moi sentir na ye ozomona kaka pe bato balobaka swahili
bon opère le baka lingala ba sentir na ye pe somo na raka lingala et puis soka ni akende ko sala moi suivi toi tala batu azo aider minka bato yo pe ba lo baka moi Swahili na ebité soki pe nande ko na biso ya Jetu ya na Daniela na Josué d'abord ce ko ba ni ba yeba nanu pourquoi ti ekoti tina ba église conseil ko pesa pe ndenge mon frère na biso Olivier Lobi pour na ba pasteur bazo sala ba makamba bongo pe ndenge koti pe tina ba église oli ba pasteur ba te ya batu ba zala bomoko mais ba bango moko pe bazana mo ba biloko na mike yiko Swahili yiko lingala biloko moko ya bongo pona nini soki oza mo ke sema opesa to moi point de vue na yo to conseil ko pesa na communauté na biso congolaise wala na biso Swahili probleme unasikia erere sana paka kila mtu iko anachanganyikiwa hatujui tufanye nini. Saidie ni maombi tu, Mungu asaidie, tuombeane tushanje makili ya watu siku ba Swahili. Mimi nashangana sana hii siku hata kwa makazi bisha kwa vya ubaguzi na tuko watu ya nchi moja ndio nitofanya hivi natoka merci journaliste. OK, ça va, merci vraiment na moi quelques semaines yo abanza tokomi na suka ya masolo na biso tellement vraiment ngonga na biso pe vraiment ezoposa na parce que bande comme tous pe ba bengi faut ba mekempe ko loba pe si likambo oyo zo sala vraiment passer vraiment na kosenga mno merci ndebo pesa ki biso tawana et puis ndebo bengi si biso na cadre vraiment pe kitoko vraiment to sepe surtout mingi na ndeko na biso Olivier sikoyo conseil ya suka oyo ko pesa donc oyo mwingi zo semble yo facile loba ko pesa na bande ko ba olanda biso et pour ça nga vraiment faut tout parce que boga na biso déjà et baby amoni bazo pinga photo li bona pays na biso tozana na pays kitoko mais la bolingo mensate. OK, ça va, merci vraiment na éclaircissement na yo to na moi conseil na yo mais que quoi ko porter na éviter ce qui peut ni va se peut ko faire moi conseil na yo ya suka so ki ngolo banini mon na yo ko pesa message no clé cause à nini na bandeko Holanda biso na sijo bandeko komela ki biso yiko katanga yiko kinoa et bloko wana vraiment na oyo lobi bandeko bayoki ce que mon clé na yo ezani to toli na yo ya suka ezani na bato yo Holanda biso soko pesa ona munoko oyo ressemble facile na bandeko Holanda biso soki okoyebisa bango tolinga na bolingo eloko eleki bolingo ezakati soki okosi ngai Zambe na ngai mais bolingo toza na posa mboka na biso ezala kitoko po toza na eloko toza na biloko tu mais tolinga bolingo kaka. OK, merci beaucoup vraiment na éclaircissement na yo na niso ko pesa pe ndeko na biso pe so pe akopesa mon clé na ye ezani na ebiete do sala pasi na bande ko muso baza na bandako ba problème pe komela bango aluka musala ndeko moko baza alobaka Swahili abo pesa musala po ye alobaka Swahili te ndeko moko alobaka lingala abo pesa ye musala to abo ko pesa na ndako po ye alobaka par exemple lingala te to ki Swahili te vraiment na biki na ndako epesi bango pasi ba muso pe ba sepel parce que na Cap News RMV ndezo sala ka boye bino bo découvrir makamba boye tozo senga toujours bolingo donc ya wana Cap News RMV émission na bino ezo terra toujours toza na bolingo to sangisa bikolo nyonso za libanda toza la bomoko otolonga monguna zo bundisa mboka na biso na ebiete esali pe songo mina sije otobeti pe bana so ape pasi mingi na ndako ndeko na biso mwasi mama na biso otolinga mingi Tatania Ndombasi Tatania Ndombasi ou vraiment motema classe motema ya papa na biso Olivier Misiki Ndali na sans oublier nga binga ke mama na des trophées Olivia na ndeko na biso Victoria. Donc vraiment merci beaucoup vraiment au CP na ndako bisiko zali d'abord ce que to singa na ndeko na biso ko pesa pe mono ya suke zanini ce ko pesa pe na bato mi balé to pe misato pe moi mbote bato bazo landa biso. OK, merci donc papa journaliste les on net ngani na aboye ilo na ko loba 1 minute na ngafuma ya conseil pa wande ko na ngai congolais donc congolais en général pour Congo ya munene tout ça province belé donc congolais tout n'importe quelle langue yo loba ezaki no monde za wana na ba mboka net ya libanda mingi congolais to bosana
bipai tout tu comprends tu peux s'en avoir bicolo moi le il faut créer amour entre biso à tous harmoniser dans libana les que notre long comprendre que non surtout ça together et simba mais surtout il y a bloc on a ya okabwana ya oloba que non swahili lingala o ceux qui n'habitent ba moi ba langue beleza na Congo vraiment tout long alors conseil na ngeza que non toujours et puis oloba que non o lingite basela yo pe ko sela ngo moningati alors les aboué conseil na ngai ngwana o lingite basela ko sela moningati so lingati ba seka yo ko seka moningati ba finga ko finga moningati ye ebi ngala te to ye ebi so elite mabe to lingana to simba na so kwa kweli otombole c'est ça on a ko alors pour mbote vraiment na ko pesa mbote na ngala tout donc congolais tu vois vivre libanda mingi na Afrique du Sud bisika to zali précisément la Cape Town congolais tu à Cape Town ba fait na ngai vite bombe na lac Sopak vraiment mbote na bino tout donc Cape Town mobile la pesi no mbote ba ebe Olivier ba ebe pété Olivier ngoye yo ba nini masolo ba ningi zalara vraiment esengo na bosani te mère palette Tatiana Ndombasi donc azolanda masolo na des trophées ga ningo lobi ke no bébé Victoria na Olivia Motema ya papa donc ya ba biso ebele ba jolie fille na pesi donc ba tutu mbote ba chrétien tout mingi église lo bananzambe donc prophète Konde Moussa les salama na pesi ba chrétien tout mbote donc c'est ça la pesi le tutu RMV maison donc toujours pour continuer à la masola boye vous allez bien pour masola bonde ça la gagnant président Hubert Ndambu dans la belle ville ce qui a l'animation là bonde à Olivier donc azofula kaka c'est ça masolo. Merci pour mon frère nanga na moi conseil au meki moi couper ça na peut chose que mon frère nanga se peut ko pesa moi ba tumi balé to misatu bombote ba oyo yebi ba oyo bazo ba kolanda yo na DVD. Merci à trop journaliste que ça nga moi la lingena pesa vie na ngai yo akuta ngai bila vie na ngai makila ye borale wa kulanza na mena ngama masala ngai yo ala donc au fanda ndia au sama masolo la jobe na minute sugare na masala ngai na emedo na mwamba dossier merci à trop. OK. Ok, vraiment, merci beaucoup. Naibi TP, salipe, plaisir, makasi parce que azali pe na pousa to sangana kaboye, poto le belape loko oyo. Na ozali mon frère Nabiso Thierry Kazekeli. Donc voilà vraiment avec tout mes respects, je salue honorable Thierry Kazekeli. Donc yeka kandengo sengi, ndenge pe kozwa. Celui qui dollar, qui franc congolais, même franc congolais. Atako règne yazanango. Donc Thierry Kazekeli, honorable Thierry Kazekeli, place au salut to salut yo. Nabanza osepeli parce que bando linga to sanganaka, biko na biko to sangana. Donc avec papi ngede kadon to salut bisika au salut. Ko to sala pena na biso soko pesa mabatu mi bali kimi sabali to mpena suka ya émission na biso. On apprécie tous les Congolais qui habitent ici de Mbote, à Mer, à Palais, Saint-Tien, à Petit Nanga, Chubaka, na George, à Mandela, na Pretoria, à Mbote mingi kaka. Ok, merci Fuma. Na bandeko vous pensez que biso moi temps ya kolanda biso. Vraiment quand tu sais bien vous avez toujours branché na RMV, vous avez toujours à côté là. Na bon on pas un problème na yé pour na komela biso na sujet plutôt pour les autres déranger yé to li solo moko boyé, les autres makambo ça ma do ba réalité tout ça le ma akat na fu du site au moins que les autres toucher yo. Komela biso sur côté na Facebook. Beta Cape News RMV to zawana komela biso sujet na yo oza nango posa koto mekambe kotambusa micro to luka batu ba lobela ko ba pesa pe toli afin que tozala bomoko la bongo so ngota la biso makambo tout salaka na à partir internet to bandeko bazana poto na so koti na YouTube koto na YouTube obeti Cape News RMV to zawana au mona makambo na biso tout ba émission news to salaka na kati ya YouTube ezawana la bongo to pesi merci beaucoup na batoyo ba meke mpende bomo na ngana na zaboye na oezali ete fils Bello to zaka na deux lettres F na B ba benge franc belge donc il y a zaka mkonza ba belge donc to pese mbote parce que avec na caméra et puis to bosani péter la main d'or donc ige ochudi da bato bazo filmer biso bomo na bomo na bodor ba caméraman no ba simbi Cape Town a ndi bango wana vraiment merci va toujours brancher na RMV va toujours continuer to ba ke émission na bino eza ya biso te benganga bisiko zali to koyeba na ko bandeko bango ba bengi biso yango biso to zali to somela mo eloko to sololi ko ça me plaisir na bandako bisika boza